Ese romakasi ya kozala oboso ya baitando na bino ngai wa bino Ange Kashila bomesano ezaka kozala liboso ya baitando mpo kopesa bino basango to kosolola kosangisa bamayele nde esalaka ete ngai wa bino Ange Kashila nakoma epai wapi bino bozwami kozala awa nse nakoti na bandako na bino po ete tosolola masolo ya Congo totombola Congo ndenge tozobanzela Congo etombwama ekasi leo mpe na kofanda mingi na mambi matali mpenza bokengi insécurité, sécurité ya ekolo. Lelo tolingi to banda kolobato kopesa koyebisa Silvano Kasongo koyebisa ye asala penza ekenge to asala keba na bana o ba kosepela na ba diplôme. Lelo toni mwa ba pona mbala ya mbope na moni osali pe musala kitoko lisusu. Ya kobimisa district oyo après 2 ou 3 jours et diminue à insécurité. Kulu ne telemi kisasa mobimba. Kaka na bangonga moko, nani aza na sima ya na se wana. Et puis nani apesa bana bakulu ba machette po lelo etombwa mape na ngonga ka moko esika nyonso. Ndenge to koloba na bino awa asela uto sa musala ebonga na ye. Banda to banda ko belela ye lelo kitoko a suspendre moto moko azaka na se wana pamba te na ba territoire wana. To solo bakulu na awa ezola kisa to pesa biso le momoko bato bazola musa pona kozangisa biso bokengi bateke na bayaka kala babunda te ndenge ni bakobunda na kotumba na boy nyonso neza kozangisa biso koluka kozangisa biso kimia na katanga bakatakatanga bautso kanga ba plan na bango fala ba bima basala désordre basala ndenge ba mesana kosala simbite kaka ndenge tokangaki na ndolo posa na bango ba vide ba kasho nyonso ba miyibi nyonso to ba criminel nyonso ba bima basala eloko bango bakoki osala na nyonso na toyebi ke Kabila za lokola zana no grand prêtre ba mindele asali musala pona ba mindele afanda na problème ezate biso tozoyebi na Silvano Kasongo oyo bafutaka ye misolo ya leta asala kapinza ekolo ya leta o azap mokambi ya mapinga ya la police ya Ngomba Kinshasa to koloba na oboye bana o ba ko sepela diplôme bango nyonso bazwi diplôme te bakulu na basombi ba poudre ba tie na poche na machette na nzoto ba tie poudre na moto lobi eloko basalaki na yebitelo ni na koloba bosalaka yango na koloba bosalaka ngala po akotinda koyebisa deja baboti babatela ya bango bana mwana azwi diplôme ba sepela na kati ya ndako kokima kimeza na tina moko te kotambola mutaka leza na tina moko te pamba te bakolata bilamba te moto alati collection zolakisa pe bakulu na balanda bino bozopesa bango deja nzela wana mama na mama batela ya ye mwana akanga mwana na ye asolo asepela na ndako lobi baluka eloko nini bakosalela yo to bakokotinda yo wapi okende kotanga Kabila pa asepelisa bato ebele tala baye kosala Kabila tokofanda mingi na insécurité pamba te bokengi penza na ngongo nde tika lelo kwa mutuya pamba te kozela o bato banda ozela ntantilo Tshisekedi ya koka te po Kongo ebongaka te bato bakanisaka Kongo ekobonga te kokobonga jamais kokende ya Kongo liboso mutu nyonso atie miso po Kongo lelo komo bangisa bato wana ntantilo Tshisekedi fo yeboza mokambi ya ekolo kobangisa mokili ezaka yo mutu salaki secrétaire d'état américain aya Rolanda yo apo ya biso akokai ko bengisa oke ni États-Unis ka ndenge ba misanisa biso bato na bango tokenda kosela bango misana na bandako na bamboka na bango elelo bato bakomi kolanda yo pa yo wapi ozali nyonso wana po ete Russie atelemaki po akoyisa mokili mobimbo aza makasi ya kobunda nanga ayaki te kotambola ka bato Russie baye na Congo awa nde États-Unis ezwi panique tomoni ba promesse makambo etali social to fandi ba mvule belé to sali 3 ans na bokonzi na yo tomoni malako bango balaka biso te to promesse o ekomi kobima ke gouvernement américain alobi ko sala tomoni yango te mais biso tomoni ka sanction liko nango na klikola sanction ne sali biso kitoko po sa biso bokasi ya koyebisa mokambi ko lo Congo osaka rapoke nda kosenga bango il makanisi ya kosalela Congo to ya kobundela Congo il faut ka moto moko songolo pakala ya te e mamba Congo tango na lobaka eza pona ba Congolais po eloko ya yo moko kosala ngo na mutema mobimba eloko zo pesanga ka ndezani banki muno azala awa basala musala elongo na Kabila bayibaka o bakoki oyiba pamba te na époque na yibuta zaka na chance aéroport à Bogo zaka na maboko ya M23 esika nde Kagame bande koza ba tonne na ba kilo ya ba minerai par jour
c'est même pas par semaine, c'est par jour. Kagame bandé kozwa. Nan côté la Antoine Tshilombo Tshisekedi ko boto la aéroport à Bogo nde bazui panique bango nyonso. Na communauté internationale pambate bango bato bayaka na ba djihadiste na bango. Ba djihadiste bazaka ya biso te. Biso to akanesu ba djihadiste te. E mutu mundu na azaka na mwa bobangi akana botosi. Molimo penza ya koboma bomezaka te kasi ekokota na makanisi ya mabe o bango batindela biso ba djihadiste na minduki ya makasi lolenge ni ya kolakisa bango pona koyiba baninga na bino lelo yo Rwanda abimi moto ya yambo na Afrique na bokasi nini na eloko nini Rwanda baza bato babatelaka bampate bango bakota na Congo na koleisa bantaba na bango na ba matiti bakana karasa matiti pa bango soki matiti eza pasi na Rwanda bongo oh et ba pesa Kagame bokasi wana elelo yo nazomona banki mundu neta yepo asaka na biso po eleko ba saka na biso na Kabila ekokate biso rabasi na bango bakomisa biso ba pede na mibali na biso bakomande ya basi na bango elelo bravo mibali na biso balakisi ete baza pe mibali bosa mibali nyonso kotelema kobenga na MONUSCO espèce panique na makambo nyonso e bouger makambo ebele. Et MONUSCO c'est le cerveau numéro 1 il y a sécurité na Congo. Numéro 1 ya sécurité na Congo c'est MONUSCO. Et belé ba kota kala nzela MONUSCO. MONUSCO ça kana ba vieux ça la ba tour chaque jour et même nini kota ça nini. Et ya kana ba nani et kenda kotika ba nani. Et pe kenda la bango wa pe kenda na nini. Ngana bino to kana contrôle la MONUSCO te po MONUSCO ko manzambe na Congo. Il n'y a pas si des sous makasi Afrique doit kana sima c'est parce que 54 pays africains bazakata na droit ya kotombola mungongo te basenga siège moko la communauté internationale bango pe bandolo makamu na bango et tozaka ka to ganga indépendance mindele ba kozwa ba décision limikano likona biso Antoine Tshilombo Tshisekedi akotaki na côté la lobiete to na bosenga Afrique pe zo ebonga moko na masanga bondoki na bango wana babeti kara makisal pe ya tomboli mungongo na oki ata moto moko déclaration te elelo yo likambo ya Congo ezo senga banki muna tinda ave soki nani ancien président ya nigérien ya ba Nigeria pour aya kosala médiation entre biso na ba M23 alobi crise eza entre biso na ba M23 zomona bêtise si le niveau ni komeli donc abenga crise entre biso na M23 biso na M23 on a gouvernement ni de travailler na bango à part gouvernement Kabila et puis d'accord Kabila signa ezara biso te tala biso te d'accord na biso to ko considérer un ou na assemblée nationale na Sénat wana eza biloko oyo to ndako oto tia yambo mibeko ekota na ekolo il faut euta kuna bango ba valider biso to ndimi iyo kasi soki mobeko euti na Kambove soki mobeko euti soki na Bukavu et puis na Butu eza kutu mobeko te eza bakor etali kutu ekolo te etalaki nde Kabila na ba ministre na yo bakende ko signer accord moko oyo salami le 12 mai 2012 oyo sali ete le loyo basoda na biso na basoda ya Rwanda soi-disant basoda na biso ponga nazaka na confiance totale te ya basodo bazalaka na Nord Kivu na ebite na ndenga mabete bandeko mapinga na biso bolimbisanga eloko nini esisanga confiance eza nini kopesa accès to kofongola porte on Kabila salaki na banzela bakor ya mars 2012 wana et bana opesa basoda ba rwandais mpi photo ndingisa ya kokota ko contrôler 9 frontières et surtout ba site minéré hein to la lipongi on koteza la pongi te oyo kaka bakati moto kingo so aleki nzela na kutu balingaka te moto atelema mabele na biso esika na biso lokwa bango ba signer ba corps na Kabila koma ya bango ndebe se ba koma ko violer bandeko ba mama na biso ba na biso ba ya na biso na banoko la biso ko kata bango ba sexe ko kata bango mitu ainsi de suite ezaka na ba corps wana
ndezo bangisa lisusu tango pesi bango ndingisa wana et comment qui bato o ba géraka ba territoire bato ba géraka ba chef coutumier mingi ba banda ko tcha ba Rwandais ba ko tcha pe mo esika pa mbate ba bike so ka tche Rwandais o aza pembeni zinga na Rwanda yebi nda mukoto yebi nda mukoto et puis so mesani ko koma na contrôle makasi esika wana nde abando zala ko pesa bango basango et puis ba kenda isusu musika ya ko sala chaque fois ba recrutement na Rwanda pona ko komisa bango ba policier awa tozolo bakanga bato nyonso pona roboma bango te mampinga nyonso akotaka na armée ayebanaka epai wapi auta soko uta banda guerre mondiale tokoyeba soko leka na kitona tokoyeba soko uta besika nyonso biso toyebi ete basoda biso bazwaka mateya mpo te bakoma bamampinga mpona kobatela ekolo tokoyeba soki outa pe ya zamba lokwa kabila bakotelaka biso na bato na ye oyo bautaka na bango na M23 wana pe tokoyeba esika nini tokotia bango to esika wapi tokozongisa bango yango nazoloba ete naza mpenza na confiance ya 100% te mpona ano basali nettoyage te armée mpe ezalaka babrutaliza yango te eza sauf ke kopesa Antoine Tshilombo Tshisekedi alongola kobanga soki aza na kobanga mpo nga nazomona pe te oza na kobanga kasi nango mpe soki ya makasi ya mobali ya oza pe lombe kotelema liboso ya Congo ezolesa mokili mobimba kasi bakongole bango moko baza na esika kotanga te bakongole bango moko baza na mai ya komela te koinesu musika Congo epesaka bato courant esika courant ekendaka courant esika topesaka bango courant ekendaka te de lestage te kabiso to wana babarage ebele esika mosusu na Kisasa wa courant yaka mokolo moko na poso wana kaka na Congo mais Congo wana bato ebele batia yango miso et lelo yo komona bande kimuna otindela biso muto za médiateur eza koseka biso Antoine Tshilombo Tshisekedi ko isama na ba grimace te ya bande kimuna za moyibi ya makasi ayiba makasi na MONUSCO et tozo confirmer MONUSCO eza eloko moko ya pona kosala insécurité na Congo po ete ba piller Congo na sepelaki na réflexion ya SADC ya kokanisa ete communauté internationale penze sangalaka pona kopier Congo likambo Congo to kosilisa kozangi kosilisa bokengi to kosilisa insécurité na este ezosenga kaka banki muna ponela biso mutu te po aza incapable kosala mais aza coopérant ta mususu azoya komeka yo ni mosala olanda nzela Kabila po nzela ozosala nde moto nyonso alingaka ngo te ya kosilisa Congo na este bato ebele bakufa nzala Kinshasa zui contrôle ya Kivu Rwanda zui à perdre 50%. Il y a une entrée au bande quota 50%, destin à 50, même pas 50. Et puis bande opération et bandit et ça lui fait 50. Et les autres sont qui toko makasi. Tout ce qui a un problème moko pour nous rien à dossier hein. Tout ce qui a un problème moko économie. Merci la maître Joël Kitenge et si qu'on en appelle sur mboti. Motola maele maître Joël Kitenge azui ngongane akei tina ledia. Wana fongolon le loté non peut c'est bien cabestri pour Congo c'est bongi et le resala bato kolela po ba congolais tolinga kolia mingi o remarquer ka congolais moko benga epana epesa fufu kolia koloba na biloko ozalo pasteur te kaka fufu ali ko lobise biloko ebeleza nzala ndezo lobisa ba politicien belé na ba plateau aibika soko lobia kozwa madeso ba ne pas moto songolo pakala ndeto moni ba politicien belé bo ba perdre bo moto na bango. Okomi osala mopaya moko boye pona mbongo ya bino moko. Mopaya yako yiba bino mbongo wana nyongo na bino taneti matata mponyo. Matata mponyo za ba nyongo ya Congo. E kasi leo ko kamwa mutu lokola moi c'est mort avec mouvement citoyen abande bocha makelele batambola ka pena ba rosi to filma bango to sa ba interview eza pasi bobunda na mutu moko lit moko ya bien kasi lelo mutu okamwa mutabanda ko bunda ye bakatina banda ko bundela te bagage nyonso zaki ya pamba donc ye posa na ye place mbongo zo bimanda ya pasi makasi esiko mutongo oye akomi ko bundela lelo nde matata ponyo ata muzito aza mabe me muzito aleki matata muzito atiki biso na budget 1.5 million matata aye ko zo pati ya biso na 8 millions. Et bon lelo yo to kozo batalo lenga bongo ine na nzala na inga nazo comprendre bato poto umeli makasi na nzala
Congo biso to comme ça qui politique et siko to ko zo mbongo kasi to bosali ba minéraux ko la pesa biso po ete to sala misolo kuna to bosani mayo batia biso za po ete to sala misolo kuna to bosani ba zamba pe ba sala to sala misolo kuna bo ba matiti ebele ba nzete ebele ba misusu ba ko sala ngo bakisi na ebi nzete akinini na ebi nzete a vix biso tozala ngo ezaka na Kongo kasi bato bazoka ngo kenda libanda baki osala vix po ya otekela biso ya boye na 1000 francs 1500 kasi okoyebisanga nini pona ba congolais wana o bazoko miyeba te yango tozo ba l'entendre sur le Tshisekedi Congo ndenge zokende zoke kitoko o répondaki moto moko na ebite soki président moko pe na asira zaki pe nzala pour ya banda ko luka ya ko sala médiation entre ye na M23 donc oyebisaki obili kambo Congo zo senga bato ba ya ko intervenir ti donc et la kisi ke ba congolais ba koli tozi président o ya komela si bolita yibi kokoti oye komela na oyiba biso fachi komela déjà donc okomela kokomela na yo komo bangisa bato ata déplacement ya ministre de défense et sali kitoko et bangisi pe bato bele et lelo yo toi na droit ko ba navire toi na droit ko ba hélicoptère toi na droit ko biloko to bana ko senga nango po senga et kasi tozu misale liwana po ete tokende ko solo la sous na M23 kokota ba M23 nde sali problème na armée na biso et lelo yo e komi pasi oluka koyeba ezo uta wapi maladi wapi ba sola misusu ba uta zamba ba miye ba kate ba zo boma batu ba zo violer batu ezo fingisa FARDC o ezaka nango te o biso kutu to yebi or biso to yebi na kisasa wa so monye sika FARDC azande oyoka kimia ezali ata la banzela nde ba roulage basaka bosoto basala so ba tia FARDC o mona ta mutuka na nzela te donc bazola kisa biso te baza bato abwanya bato mibeko bango bato eloko liboso mibeko soda za moto atosaka nanu et lelo yo entend tu lo Tshisekedi tozo yebisa yo okoba kaka na nzela ozokendele yamba moto wana kitoko avait jadis ancien ministre ya Nigeria yamba kitoko lesa yeba malewa alia tonda asilisa kende koyisa ban kimunu bafandi sa famille na bango na ba mama leki na bango nde baza na malédiction ya biloko bayiba ba congolais et ko kabola na bango bo soto na maboko te biso to na ngongo fanda ko solola na M23 te po so laksa na mokili mobima M23 c'est Kagame M23 za Kagame te ba koro bo signala na Angola et na Angola kende ka boye otuna Kagame ndima te aye bata tinga na bato ete azana sima bato wana te e kasi lelo yo etikali na mikanda Kagame a signé la place na sika ya ba M23 ete andimi ba M23 ba longwa na kaka sika e bongo lelo yo avait jadis azoya na ba jewana nyonso wala poto longola MONUSCO kope na bango kufa poko pe kufa mokili mobimbo bato nyonso babando wela Congo bamisu babando tala ngolo kwa na télévision ne biso totala ga libanda boy eza ebandeli o eza eloko nante bato bako salela yo ya minene makasi donc na bité bato oyo baza na mwa bososoli fo ko sosola Kabila lakisaki biso ya solo Kabila lakisaki bana biso to bandeko na biso lolenge nini bakataka bandeko na biso machette po chaleur azaki moto ya Kabila tangu baboyi Kabila na maponomi apesi bashege to bazaka kosala basport apesa bango machette batamotina pola ko bangisa bato to kokata bato soki bato batelemi baboya Kabila nde tikala na mitu bato te yambo ozwa mbongo il faut kokata bato mutu po Kabila apesi bato machette bakata bato mitu po yazwa mbongo wa Kongo wana nde atiki na kati ya mitu bato kasi banda kokoba ka mwana ndambu tangu baye koboma bato bakomi koboma droit de l'homme telemi ekatani nanu wana entendre le Tshisekedi aya zui bokambi alobi ete bakulu na wana yango tozo senga na entendre le Tshisekedi likantiza malamu kasi tozo mona neti misolope eza muke oyo pesi moto ozo kamba service national opese penda mwa muke sopela yango ko sopela po tona bosenga ete l'état zwa mokumba
ya kokanga bakuluna nyonso ata moto amataka na mapata akendaka epa nkolo azongaka mpo balobi baza na kisi ya makasi kasi baleki nkolo te lokwa na se awa leta yaka likolo ya moto nyonso leta nde azorepresente nkolo na se awa e leta eza bino ntango botelemi mpona kokanga bato ya modele wana to motindo wana esengeli na bango lokwa mpe nkolo papa ekisa koboma esengeli na bango balakisa bokasi na bango na esika ya kokata bato babikende kokatela biso banzete bakende kosalela biso babanto moni service national oyo musée apesaki likanisi tikaki chantier Kabila mwana ya tika yango pendant 18 ans akipa yango te yo tango ye na 3 ans otomboli ekolesa basoda lelo soda lelo azaka pe na pasi mingi te mpo na $10 to $18 ozwa masango te ebele ezwi un mois mobimba kasi na économie loko ekomi mwa mpasi boye bango bazolia kitoko eza mpo na nini mpo service national esali mpo ete bamampinga balia kasi tokomi kosenga tokomi pe na bosenga ete service national eleisa Congo mobimba po toza na capacité wana toza na bokasi wana kolesa na Brazzaville po mingi pe utaka awa mais ikamusaka biso utaka awa ezoke na Brazzaville eza na talo mukie na awa bazomatisa je wana ifo toyebango euta wapi nalobi na ofongola makana ya dossier ya lady na ofongola ngo tukana opesa penda longonya makasi toko chapeau na maître Joël Kitenge moto amayele moto abwanya yaka pona koloba biloba loba te bato amayele abonde to na ngotina eloko boisongolo oyo ba biloko na ba précision alokuta te ozolo ba pona kosunga ekolo l'état pour l'état so etombwa million yona ngato bongi po awa administration Kabila bomaki l'état awa l'état zaki susute et Congo etikala ki état po drapeau kaka ya Congo ndezaki sinon te penza na ndenge o ba mboka etambolaka Congo ezaki sumboka te justice koloba te et ok makambo ba politicien koloba te et lelo oyo ba Congolais ba se retrouver ka na sima ba politicien mutu nyonso comme na posa sala politique po kuna ka mbongo eza to bosa ni to na ba richesse ebele autre ko sa mbongo na ngwana ezaki penza moi Alec Muketo koyebisa na lombango Sylvano Kasongo po ete bayoka na kana ndeko Tony Mwaba yambo anga bwaka to anga abimisa apesa ba resultat na bana oyo basila bauto sisa kelasi ndeko Tony Mwaba topesi yo bravo to beteli yo maboko musala kitoko pamba tene leko oyo to koloba na yo kuluna wana eza lokwa ndenge ezaki ya kala te ezaki na mwa bakwe moko boye place moko molili lelo ezokipe lisusu te na bakomini nyonso na mbala moko donc ezolakisa biso ete tokomi na eleko moko ya mabe fo esila mbango soki mabe komo sila komata nano po esila e tozobundana mabe na malamu e mama nyonso aza na mwana ya mobali en tout cas fo kosambela makasi mipepe oyo ndenge ezotambola na bana nyonso fo kosambela makasi mpo na bana eza bitumba tozomona ka lokwa bajean tantolo Tshisekedi azobunda po ete Congo ebonga mais eza na bato basala baparta makasi po ete Congo ebonga te eza na bato basala baparta makasi po ete tozalaka baumbu tonyokwamaka kaka kasi yango wana tokomi na eleko oyo Congo etombwama po etombola Afrique ezosenga sikoyo moto nyonso atelema po ba esprit oyo koya kolata la tabato lobby kuna et puis ba décision en tant que le Tshisekedi akozwa lelo lobby kuna ngana bino to kamwa pona na super na décision moko te et ba changement pe salama et kama to ndima te kezaka Congo to banda olobake Congo ezaka salité Congo ezaka ba pauvreté Congo ezaka ba pauvre Congo ezaka ne lokote mais kasi batu ba lulaka Congo bayaka kozwa mbongo endia zo sala entreprise awa po azwa bandeko ne nyonso bazaka na mboka ye na bango abasa na mikanda te DGM bravo musala kitoko en tout cas Congo comme sala et comme otambola ndenge mboka etambola moto moko akosala ndie mo asali compagnie ne yemo kande mutana mikanda bango nyonso kobenga bandeko ne ata 30 nyalikanisi nini na esika pesa ba Congolais mbongo pesa ta bandeko ne mbongo kende na Inde ete ya bato nyonso ete ya pe na gouvernement na biso dossier oyo ya ledia justice Antoine Tshilombo Tshisekedi tozosenga yo otala ngo na listu mibale po soki eza dossier etali makambo ya Kabila bato babangaka Kabila aza nzambe te Kabila gere biso na se awati agere ba angelu te
na bandi ete tokomi na suka ya manaka na biso na tondi matondo mingi na bino besoin kili bakumalamu ya kolanda ngai yo bino Ange Kashila epai yo besoin mili banda mboka to na kati ya mboka. Merci na mingi na bandeko o bakomelaka nga mpona koyebisaka nga bundaka Kongo nde eza bebe o tokobatela o tokobundela mikolo nyonso esala nga Ange Kashila lokwa liboma bato mingi baloba utanga elongo yo silikana mambo Kongo epesa nga posa osilika. Et puis anga kanda makasi puis tant na monika bandi tout monde otinda avait jadis pour ya kosaka na biso boye na mona ka ba mona biso ka lokwa biso bana na bango to biso basi na bango mais ngonga ngote eza ngonga Kongo comme bangisa butu Kongo comme bangisa bato et toi na posa ba médiation te M23 doit quitter akokende sans problème toko bengana sans problème sans condition. Et puis d'ailleurs loba ki tango Kagame signé que ça qui sa condition kozala kosenga médiateur te. En tout cas na bandi to komi na suka Rabi Matondo na peso Matondo mingo zaki sima ya caméra tindika bosolo Mike Luzola dio et azaki assisté na Rabi Matondo Raja Kula Motontikulu na tombeli bino pe bolandi bolamu. Pena Doudou Matondo depuis Paris, Ben depuis Paris. Na bino nyonso ozili libaku malamu ya kolandanga. Peut-être kutana mbalasima Jeannette Kashila depuis Lubumbashi.